Lobi boya oloba ni non. Soki osisi kolia kenda na ndako ya bato na yo non yo nde oza na olongwe. Jemima Ibele, gros bébé de la presse, Congo Victoria Gros nini? Gros bébé de la presse. Wana nzembo na ngai. Bafutanga droit te. Voilà, ma question est celle-ci. Euh, lelo boye grand mopao taxé de tout le monde soki aleki na émission atakinaka aprovokaka mais lelo na tâche monene oyo mokonzi ya mboka apesi otaki ambassadeur culturel est ce que koffi jusque là na répondre nanu omoni lelo au sujet ya babiloko oke omoni soki passeport yango ekomi mpe 1 million de musicien nga nazongisi yango oh, omoni biso na bino avant kofi azwa toaokipe passeport oyo te meme ya dadju nde bazwaki baokipe te ekomi botelemeli kaka oyo ya kofi azwi. C'est ça le congolais avec kofi. Non, nga naza na ntina bazwa to bazwa te te bacritère oyo bapeseli nga il faut kofusala effort okota na babiro na oyo ya koyeba baninga na bino basala boni basala bareportage donc nde bosali ndenge nini mpo bopona oyo na oyo na oyo ngai Congo mpo na masolo ya culture ya Congo oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo jemima ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures sabone na yo okozwa bainformation ndenge esengeli mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya jemima ibele eyokani. Voilà, très chers téléspectateurs, j'ai la joie, j'ai l'immense plaisir de vous savoir hein, nombreux hein, devant vos postes téléviseurs. Alors aujourd'hui, nous sommes euh, bel et bien jeudi, hein, donc jeudi, place Oyo, jour Oyo, euh, Kwada Koraman, Kofi Olomide que euh, asola na biso presse à travers l'association Appelco et puis tout le monde comme en dehors Appelco bayebi ko se bayebi ko se joindre na biso. Alors on va entrer toka oni Koffi Olomide akoyeba na koloba tout en respectant les gestes barrières yango bomoni na tiango déjà boye parce que il faut les porter avant que okota na kati awa. Alors Koffi Olomide aujourd'hui ambassadeur culturel ya mboka na biso Congo. Pourquoi ba, ba, ba porter choix na ye? Est-ce que aza ému? Est-ce que asengaki yango? Qu'est-ce que Koffi Olomide va faire dans l'avenir par rapport ya titre oyo bapesi ye? Koffi Olomide, est-ce que ndenge bato balomonaki lokola problématique, conflictuelle, moto ya babase, ndenge akomi ambassadeur culturel, est-ce qu'il va changer? Alors toutes ces questions-là, bokozwa yango à travers bandeko tu bakozala ebele ebele mpo na ba questions na bango. Moi je dis merci beaucoup. Ah, j'en sais qui va prendre les images parce que nayebi ke bokosepela aussi Moïse le prof ndenge akolambela nga mpenza image wana kitoko kitoko. En tout cas merci beaucoup à notre boss JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas. Merci à Dosenga depuis la Suisse. Merci na Dadi Mabibi mokolo mombe na Paris mon grand frère parce que nayebi kotala pe kopartager kitoko. Merci na bato tout famille libota bolingaka nga la Chine de Karine Mokonzi. En tout cas je vous aime, je vous adore. Bato tous bolingaka Jemima Ibele nalingaka bino nga pe na bino moi trop. Maman Belgique 2 na elo moi mingi. Merci na communauté clé na Hollande, tout le monde. Sans pour autant c'était le nom Olivier Akela mokonzi ya Toulouse. Donc bino tout tout tout, je vous aime, je vous adore. To kota to kamunini les grands mopa kolobela biso et puis nga na bino ka tokuta nga na suka pour to meka pe kosala moi commentaire. On se retrouve hein, après euh, la conférence de presse. Merci beaucoup. Désigner bien sûr l'excellence Koffi Olomide comme ambassadeur culturel de la République démocratique du Congo. Alors, cet après-midi, nous avons besoin de vos questions également, mais nous restons sur l'actualité, s'il vous plaît. C'est un bon moment pour également passer ces moments avec l'artiste, mais nous allons poser quelques questions concernant actualité oyo bandeko boyebi biso nyonso ke mokonzi ya mboka apesi na artiste monene ya mboka na biso azali lelo représentant ambassadeur culturel ya mboka na biso et en même temps auti kopesa ye mpe passeport diplomatique. Alors il faut dire couronnement oyo na reconnaissance nationale oyo ezomérite tokutana mpo na échange moko cogiter ensemble avec l'artiste musicien. Excellence Koffi Olomide est présent et vous également, vous êtes là, la presse, vous êtes présente. Nous allons commencer, mais d'abord un petit mot de circonstance na artiste na bino Koffi Olomide et ensuite on verra comment nous allons dispatcher pour certaines questions importantes concernant que ndenge ba désigner ye ambassadeur culturel mpo na mboka na biso na nde ba octroyer ye. Passeport diplomatique. Merci encore une fois d'être là. Au nom de l'artiste musicien, nous vous remercions encore d'être là pour vos questions également. Excellence, vous avez la parole. Merci. Euh, je vous salue et je vous remercie d'être venu euh, réunir ici, à cet endroit, pour euh, que si vous avez des préoccupations, je puisse essayer d'apporter la lumière. Donc, bato nyonso tu bato ebele ya presse bazali kosenga ngai basala tosala baémission mwana asala émission na bato nyonso ezali te yango wana bureau oval bureau na biso ya quartier latin ezwaki solution oyo tokutana tosolola euh, merci tokutana tosolola place oyo ezali place moko ya sika tozo collaborer na na bango Dreshini bokomi nango eza place oyo le 8 mars Cindy le cœur akosala tour de chant exceptionnel Cindy chante les femmes et ozala awa donc place yango yango donc le 8 mars euh, Cindy akosepelisa ba mama donc euh, semaine prochaine tobandi préparation yango bomona promotion bakosepela mpe soki lokola bozali awa bobandi deja koinforme que le 8 mars Cindy le cœur chante les femmes na place okoma nango malamu soko malamu en un mot ndenge l'excellent Tony Koko alobi euh, soki mwa baquestion ya, ya mindondo te ya, ya pitopale te ezali naza wana mpona na répondre na, na bino po tokabwana na kimia bon nayebi à peu près bagout na bino nde bolingaka mais nga nakomi na mwa devoir moko boye ya koevite bamakambo wana déjà na bandaki déjà koevite mais sikoyo na koevite yango encore plus donc euh, bino boyebi euh, façon diplomatique oyo boko pose baquestion na bino parce que diplomatie nde eza la mode hein? Passeport diplomatique question diplomatique donc euh, vraiment naza wana mpona bino donc euh, je peux pas aussi vous museler nakopekisa bino te boloba te bopema te boningana te mais bon tokende ambassadeur culturel ya mboka na biso eza esengo mingi mpo na biso totikala na masolo wana kaka ya ambassadeur culturel et en plus passeport diplomatique. Je voudrais commencer une première question. Ah, j'ai vu une dame d'abord, hein, je vais revenir en toi. Merci beaucoup. Opesi kombo ya organe na yo na kombo na yo opose question na yo. Bonjour son Bonjour, bonjour. Oui, euh, de Grand je me présente d'abord, Nana Sangara, ma chaîne euh, Eloson TV et puis Vigel officiel télévision. Euh, ma question eza par rapport ya komona passeport diplomatique ndenge ozwi kozala question moko eza diplomatie donc mpona koyeba mpona bandeko nyonso bamelomane ya bonne musique lelo tomoni Koffi Olomide mopao lelo azwi passeport opromettre nini epai ya ba diaspora bana Congo et puis na bato balingaka la bonne musique bazela nini epai ya Koffi Olomide en tant que ambassadeur oyo kodéfendre lisusu rumba congolaise? Merci beaucoup. Merci maman. Nazwi ba nazwi ba félicitation euti Afrique mobimba, bamboka nyonso na Angola, baSénégal, baCameroun, baKenya, bamboka nyonso na libanda ya Congo, bato baa na esengo makasi. Phrase moko ezozonga: ozalaka déjà grand ambassadeur ya mboka na yo, lelo nde ekomi officiel. Mpona nini balobi na nga boye? Parce que bamona depuis na banda carrière na nga, nazalaki kaka na souci ya kokende epai ya bapaya. Ambassadeur elingi koloba moto oyo arepresentaka mboka na ye à l'étranger, epa bapaya, c'est-à-dire ça n'a rien à voir na makambo na biso ya biso moko awa. Donc bato nyonso tu bayebi, bakamwi te, bakamwaka kaka ya même des mamans: ah, mpona biso fale basala ata mwa monument ya moke mpona yo ndenge ozovivre, mwa monument moko ata ya moke, mwa eloko moko boye. Naza nango na telefone nango, na telefone yango. Donc c'est des messages vraiment touchants. Na kosala ndenge na kosala mosala nanga bien sikoyo lokola ekoma officiel et que mboka na ngai ereconnaître nga officiellement, nayebi ke naza na devoir moko ya kozala sikoyo ndenge moko boye. Makambo oyo nayekolaki na classe, moment ngo yango oyo nasalela yango mpenza. Donc nakozala kaka ngai, mais nakomeka kosala yango mpenza. Oyo bazobenga ngai déjà, bato basusu bakomeli ngai, eza droit na nga, excellence. Donc nakosalela yango avec excellence. Nakomeka en tout cas, nasala tout. Lelo na profiter na nde bozawa mpo nasenga na bakongoli nyonso, mpo napesi bango merci, parce que soki chef de l'État atalelaki nga na babureau na ye na baconseiller na ye, c'est parce que na mboka na nga, bana mboka bayebaka nani wana Kofi, nini oyo nasala. Nakosenga na bato batindela ngai na Instagram na nga, Kofi Olomide officiel, baidées oyo bango baza nango, ndenge bango baza komona rôle ya Kofi esalama. Naza kosenga mpena na bato na Kongo mobimba bakomela biso Kofi Olomide officiel baidées na bango, bapréoccupation na bango, ndenge bango bamoni que qui ambassadeur, entre guillemets, qui ambassadeur de la culture ya Congo, ndenge bango bamoniki nasala, puis badémarche nini oyo bamoniki nakoki koentreprendre. Nga gere naza na mwa baidées, mais du choc des idées jaillit la lumière. Donc voilà, on a répondu à la question na yo, maman. Comme nous avançons à la date du 8 mars, à signer les gars au Beta, comme c'est le mois de la femme également, nous continuons avec les femmes. Hein. Bonsoir, c'est Kofi Olomide. Bonsoir, maman. C'est Nadège Kimana, canal numérique télévision et puis chez Bisso TV. Alors, son Excellence Kofi Olomide, très fier d'être ambassadeur de la culture congolaise. Est-ce que Kofi Olomide abandaki kozela kozala ambassadeur de la culture congolaise wana ya liboso, to mpe eyelaki yo après avoir vu bandeko na yo Maître Gims et puis Dadju? Ma deuxième question eza Te, arépondre na moko moko, mobulu ezala te, toza na biso presse te. Mokolo babengai ngai na bayera boye, nakela mbangu mbangu na affaire étrangère na récupérer passeport. En fait, bakangaki nga même pas photo. Basalaka passeport na yo ordinaire ya mboka oyo yo ozali un Congolais, basalaka rappel ya makambo wana, batie sikoyo na document na basika. Je pense ya mpe ndenge wana kaka basalaka. Soki passeport no bapage esili, esengaka su te basala, bazwa kaka. Donc basi basalaki tout. Naye na bureau ya secrétaire général ya affaires étrangères, motu bomona ye na video, ye moto ayambaki nga. Baza kozela nga mpena, embouteillage ekomisaki nga presque ba 19 heures. Nakoti, bazalaki kaka kozela abana. Boyokaki ndenge balobaki, nde moto oyo bafilmaki, bafilme mpena en direct, eza teke tomonte to nini. Abiki sur ordre ya haute hiérarchie ya mboka, ya mokonzi ya mboka, efallait bapesa ngai passeport wana. E bakamwaki que depuis bapesaki bango ordre, bango bazala kozela nga, croyant que bayebisaki nga, mais nayaki te. Donc ça faisait déjà à peu près ba 2, 3 semaines. Sincèrement, nayebaki te. Na bandenge oya oyoka yango à peu près, je crois, une semaine avant jour wana ya lelo, lobi, lobi, lelo, ti ndenge jour oyo nakendaki. Donc babinanga même lere bana na yo, bacollègue na yo Gims bayaki kozwa bango, bamonaki na ordonnance ya chef de l'État, parce que eza sur ordonnance ya chef de l'État, bamonaki nkombo na yo ezalaki déjà. Donc nazwi yango, nazalaki vraiment ému, nazalaki vraiment ému. Nazwi yango, nasepeli, nasepeli quand même. Donc voilà, nasepeli quand même, nasepeli vraiment. Voilà, ma deuxième question eza: ntango M. Kofi azorappeler biso dans le média que aza troisième artiste ya avoir. Ah non, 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 je n'ai jamais dit ça. Troisième. Tout le temps, ntango ozolekana na télévision, ozosala biso ke ozoyebisaka biso, ozolancer bamessage, oza troisième. Non, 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 non. Ya non. korecevoir. Mama, omoni ngai, c'est fini lokuta quoi. Donc oyo nalobaki, bakoselaka moto likambo oyo akufi ou bien oyo amonaka te, ayokaka te, mais oyo azovivre, azoyoka, azomona. Okotielanga te likambo oyo nalobi ke ngai na numéro te. Nalobi ke bastar na biso baza na baage ya bana bana nga. Mpo na nga, baza vraiment komere bameke kutu. Namona kutu internet, bato moko kaka oyo balukelanga makambo, bakomaki ke Kofi alobi ke boye boye boye. Nasalaki démenti, j'espère omonaki yango. Nalobiki ata mokolo moko te natikala koloba makambo oyo baprêter nga. Donc toka nde nalobi. Bakufela, bakosela likambo moto oyo akufi matoi, akufi miso mpe oyo akufi. Donc natikala koloba ngo ata mokolo, mais natia numero te, natia numero ata mokolo moko te. Nalobaka que non, le président merci, peuple congolais merci. Voilà, nanga na continuer mais eloko okati nga. Naloba ngo ata mokolo moko te. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Bonsoir tout le monde, je suis Victoria Labombaski, journaliste à la TS Télévision. J'ai deux petites Bon, on va passer préoccupations. côté, tout le monde. Bonsoir, Somité. Ah, merci. Voilà, j'ai deux petites préoccupations par rapport à la nomination, votre nomination comme étant ambassadeur de la culture, hein, congolaise. Vous venez de dire que ambassadeur représenté mboka na yo en dehors ya na mboka mosusu. Bon, ma première préoccupation est que vous venez de passer moment moko boye oyo esengaki que Koffi Olomide na le pluie libanda, surtout na Paris, parce que ozalaki na baproblème na yo moko. Étant lelo déjà bakomisi yo ambassadeur de la culture de la musique congolaise, Koffi Olomide va changer ce statut. Est-ce que kuna libanda na France bakondima yo facilement vu baproblème nyonso to outi oleka nango? Ma deuxième préoccupation, C'est là répondre na première préoccupation. Bon, eloko oyo peut-être oza au courant te, oza pele biso wuti bachine, bamboka moko mosika. Nde naza boye, naza acquitté. Oui, oza C'est-à-dire biso osuya koloba ti mokala aloba ti tozosamba te. Oyo naza acquitté, mwa nzembo nanga moko boye kuta fabrika kaka mbangu mbangu boye, acquitté. C'est-à-dire so moto aza acquitté, elingi koloba ke bato bafundaki ye, bakoselaki ye makambo bongo te. Oso oza acquitté te, otikala kuna 8 ans. Nga nazali awa, donc nazali, donc naokenda mwa tour moke na mwa États-Unis mpona préparer tournée ya Quartier Latin na États-Unis. Donc nazali vraiment, donc neti na yo quoi, neti na yo. Donc ntina oyo awelapele biso makambo wana oyo bakoselaki nga eza te. Voilà, ntango wana esi eleki mpe esi eleka. Merci beaucoup. Deuxième, eza que vu okomi ambassadeur de la musique, ozo représenter la musique congolaise en dehors de nos frontières. Te, papa, papa, bato babetaka en dehors de nos frontières presque biso nyonso. Oui. S'il vous plaît. La culture. Te Voilà. Te toyokana bien. C'est-à-dire bato nyonso bakotaka na avion, bakenda kobeta, mais bato nyonso bakoki kozala baambassadeur oyo mboka na bango epesi bango nani te. Ce n'est pas possible. Nayebi te soki ozocomprendre. Oui. Na banzi na banza que bureau ya chef de l'État na ye moko mpe aza yuma te, aza mpe zoba te, loin de là. Baza na bacritère na bango oyo eza ya bango, bayebi nini tindiki bapona yo na yo. Nanga nasi tokamwaki nde tomonaki mbala moko Gims na leki na ye passeport. Après babengi Kofi. Bato wana baza baza mpe bacrâne, barefléchisaka. Donc selon bacritère na bango, parmi bato bakenda kobeta libanda, parmi bato baexportaka musique ya Congo, bango bayebi te choix na bango eporte na nani wana, na bato oyo wana bango balobi. Et puis voilà. Donc yo na nga toyebi te. Ngai, moi je crois savoir que bon, bamoni quand même mosala nasala na bandi omema Quartier Latin libanda na banda. Peut-être wana uta kobotama na ba 90, yo botama na combien? Ba 83, 2, bref, bamoni depuis, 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 depuis. Donc bamona ndenge par exemple Ndombolo, par exemple, eza cri ya Tutu Kaluji, mais naza parmi bato oyo baexporta cri ya Ndombolo, ekóma na baivoirien, bato ebele ebele ebele. Donc bato oyo bavandaka na chef de l'État, baconseiller na ye, nde badecidaki. Donc moi Bon, pour chuter, sikoyo étant ambassadeur culturel, vous avez un problème, les musiciens congolais, ça fait une dizaine d'années, vous êtes surtout en France, vu que les combattants vont intercaler. Étant ambassadeur, solution nini oyo prévoir kozwa mpona likambo yango ecc, tomona mpe kobetaka régulièrement ndenge ezalaka? Merci beaucoup. Mais ngai nayebi te mpona nini il faut totingama kaka tobeta kaka na France. Namoni Heritier awuti obeta na ba Turquie, ba Espagne eyali, ba Portugal, ba Autriche, ba Suède. C'est-à-dire soki nga soki ba collègues na nga balingi koyokela nga idée moko ya bien mpo likambo yango esila yake tobore na biso ba France na Belgique. Tobabonga lingala no tobore yango donc tobore yango donc c'est-à-dire totiki tobi tokobeta na biso susu bamboka eza ebele c'est-à-dire ata moto ya France alingi abetisa biso aluki sale moko ata na ata na Londres ezaka poto kaka na États-Unis ali c'est-à-dire ngai nde na kolokola makambo na ngai arena elekaki nde bato tu bayebi. C'est fini mpo na ngai baide naboma nzoto mpo na beta na France. Nabeta na France ata ba 1000 fois omoni. Donc eloko wana arena wana parce que na Afrique motu te abetaki wana na bato to na Afrique awa nalingaki kaka ndenge nasalasala Congo à travers ngai ezala premier mboka ya Afrique ebeta mpe kuna omoni. Mais boyo eleki ndenge eleki etombe mpe na periode ya makambo ebele makambo tu ekoma freiné par ma corona bana boyebi. Donc mpo na ngai vraiment soki producteur pene ya France auto obeta neti awa na banza na avril nakobeta na Suisse salle mwa monene me na Suisse tolobeta nanga nasi bato ya France baoya. Voilà, merci. Valentin. Grand, mokolo mbongo, aza grand, non? Aza grand. Fabregas, aza ayu d'ailleurs ape molai. Donc voilà. Voilà, bonsoir tout le monde. Excellence, bonsoir. Bonsoir. Voilà, question on a liboso ezali ya koyeba. Aujourd'hui, okomi ambassadeur culturel pour na défendre ba intérêt ya mboka libanda aussi, ko représenter mboka libanda. Oyo biso nyonso toyebi. Honneur oyo bapesi yo, quels sont les artistes et musiciens congolais oyo likambo na moto ya kufi to ya kufi miso to akufi matoi bongo te bongo te bo balolaka bongo te papa balobi bongo te. Ba critères oyo bureau ya président na ye mo président na biso azali yuma te ye aza motu moko te awuta so wapi aza kinois aza bango bato ba Belgique wana donc grand yanke grand noko quoi. Donc déjà lokola te soki ndenge ndenge ye moko mpe ayebi nani nani ayebi déjà ba critères na bango. Moi je crois avoir mon idée mais ezaka idée na nga eza peut-être pas oyo ya bango. Maintenant ntango yo otuna nga boye na bakisa liste na bango nga nakoki te parce que critère na bango nayebi yango mpe puis tomata tokita nga na camarade ya président te amoninga na nga te amokonzi na nga toloba yango bongo te amoninga na nga te donc aza mpenza moto oyo chapeau fo elongwa mpe voilà ozomona. Donc eza bongo aza mokonzi na nga aza mokonzi ya mboka na nga donc je suis fier. Donc nakoki wana te na bana kosala lokola nga nateya ye nalakisa ye ke na oyo obosanaki boye ezalaki te eza role na nga te eza role na nga te. Bon évidemment nayebi yo ndenge otuna kaka po bamosusu bakozanga so oyo na kotanga okipe te oyo na kotanga te nde koloba ah bongo oyo na eloko oyo olingi yango wana sikoyo nga stade oyo naleki yango naza sikoyo excellence. Voilà bango moko bakoyeba soki bakobakisa soki mpe passeport oyo ekóma nango bato tu bazwa bango kaka soki mpe bamonaki ezala kaka na valeur mwa bato ezala mbelo mwa ya mwa bango mpe kaka. Voilà. Merci beaucoup. Question à soki ezali lelo oza ambassadeur. Omoni bato ebele bato ebele oyo ya biso ya Kisasa wa bato ya tembe ba ebele et puis depuis batelemelaka kwata c'est-à-dire bapesaka biso ba médaille bozoyeba te président Kabila apesaka biso ba médaille de mérite ba vieux Lutumba bato ya théâtre ba musicien tout ça. S'il vous plaît boyaki conférence makelele bandi tolanda nanu bapesa biso ba médaille de mérite bato mosusu lokola ba vieux Lutumba bazwaki 3 na Koffi Olomide mpe bato mosusu bazwaki médaille moko moko boyebi boyebi solo na bino na nga toyebi te ndenge nini basalaki mpo balobaki yo boye yo 3 yo 1 toyebi te mais nga bapesaki nga 3 pendant des mois et des mois tobanda mwana na bémission atelemela kaka oyo ya Koffi Olomide. Sikoyo Koffi Olomide batelemela kaka ye naza na 24 albums à succès. Oh Mathieu namona ngo te namona ngo na eloko wana ya ntongo wana tobetaka ntongo nini nga aza na 24 albums à succès. Ngai motu nalakisa congolais Bercy eza bongo te. Ngai mpe moto natie kombo U Arena na monoko ya congolais. C'est moi-même si tobeti te, mais c'est moi qui ai montré ça. Soko bato oyo batelemela nga wana, mosusu oyo aza na deux albums, mosusu aza na trois albums, na ndenge ya mabe te, parce que na comprendre te pourquoi balingaka komeka na nga. Au-delà de ça, moi je suis un diplômé d'université. Nzambe pe alalaka te, babakisi lelo excellence ambassadeur de la culture. Ngai te. Soki bapesaki nga 3 médailles na président Kabila, problème na nga eza wapi? Soki bapesa ba mosusu moko to mibale, problème na nga eza wapi? Soki nga nakendaki na Afrique du Sud, bapesi ngai 4 chorales la même nuit, mabe na nga eza wapi? Ekomi lisumu. Soki ngai nde batiaki nga artiste africain de la décennie, nga nalalaki na Paris, naboya kokenda, nalembaki, nalala na Paris. Compétition basengi ba africain ya mokili mobimba ba voter nani mpo na bango artiste de la décennie, avec moi 110 000 dollars à l'appui ya l'heure wana, l'heure wana 110 000 dollars wana trop ça lelo. Balamusanga na ba 3 heures na pongi, téléphone na boyamba te, votile nga yebe, bazoganga yo nde moto oganye. Ah bon, problème na nga eza wapi? Siko bato wana bayaka kaka kofinga ngai, tala vie wana boye, tala tala boye, tala boye, tala boye, mais bilan na bango eza nini? Kaka bango bayebi koyemba, nga faux chanteur, kaka bango balataka bien, nga faux mutu, kaka ngai soki nini. Mais non, na la vie yaka bongo te, bajijaka nzete na bambuma, na maloba te. Bon, bien sûr bato baloba na nga no, na kati ya zamba nzete oleka molai nde ezwaka mopepe ebele, mais quand même bapesi ba passeport bino nanga toyebi te makambo ngo soki bandaki ndenge ko passeport babengi nga nakende ozwa, namemi ngambo. Mais motu azo mérite akosimpose te, bakobenga ye, parce que namoni bajuge babimi, baanalyste soit disant bango nde bayebi koleka bango, bayebi makambo tu koleka bato tu, koleka même président na biso. Donc bazoexplike, cetadi wana bango, heureusement président mpe Tshisekedi ye asexplikaka te ndenge mpe mokonzi alaka apesaka, asala kaka ordonnance, bobino me ordonnance te, aordonne, apesi ordre, eza ba prérogative na ye. Alors quel est le problème de Koffi Olomide? Soki bato mosusu bayali baye bamoni ke bazomérite, bakobenga bango, bato wana mpe bakosentir ah tobosanaki songolo, tobosani pakala. Ngai naa na problème te, ngai mpona miponi te. Bon, nayebi ke depuis ke mponi bino botelemi, ngai navandi après la conférence, ah peut-être bato mosusu kuna namona bango te. Bref, bosekanga mpe na bosobonga mpe atelemi. Donc bato wana babandi kosangela ngai keboye keboye, donc bayebi ngai, bayebi ngai, bakoka nga te, bakokaka nga te, bakoka mpe nga te. Moi lelo kozala lelo, Koffi avandaki 12 ans na Kinda, akenda poto te, baza se frotter les mains, bakose frotter les mains, bakosepela ti nake kuna. Juge wana alobi ke non, fo bakatela Koffi 8 ans. Donc boyebi ndenge champagne emelama, boyebi bafete esalama na bapolisi. Sikoyo le 13 na 14 heures, sikoyo ya biso ndenge atali, depuis 16 ans tolukaka preuve makambo balobela mpona moto, depuis 16 ans tozomona ata moko te. Ye moko mpe abangi te, awuti Congo, afuti ticket nde ya business class, aye ti na Paris, aye mpe ti na komona nini, Versailles, abangi te, aye nini, moto ayebi kasali makambo bakateli bawuta, aye bavandi mpe bavandaki, nayebi te mpoza nga nazonga nanga ti bavandi nanga ti balobi ke non, bakoselaki makambo, vanda na yo, sala na yo mosala na siko, punition baa nango yango wana. Bopermettre nga naloba nanu mwa oyo, nakomi ambassadeur mpe biso lobi nakoloba so makambo boye te. Alors j'en ai assez, kaka komba Koffi ke boye te, ngambo na mi imposaki ezaki mai, donc na mai bapona nga mpasi kotuna bato baponaki e bato wana, soki bamoni ke non, babosanaki bato oyo to oyo, bakorekipere bango. Nga na problème, nayebi kaka ke passeport wana ya nini, wapi yango, kotibona nabisango te. Tomona yango. Donc, c'est-à-dire, eloko nga banda kala nga nakola na mboka oyo na banda yoka yoka yango kaka ke bapesi kaka boye, bapesi kaka lelo, lobi bapesi te. Soki bakosimba ngo nasimba bor tela ndenge mabe te mama. Donc il faut leur dire, ce n'est pas moi. Fini, eza ngai te. Photo bazwa photo na bango. Donc eza ngai te. Et puis ata balobi na nga ndenge nini, ata balobi ke Kofi soki nini soki nini, ni chaud ni froid, naza kuna te. Nalobi kaka ke eza nga moto na miimpose te, nde baponeli nga. Nga mpe nayebi te mosi, nayebi mpo nasali jamai mingi. Bato ata bao bakoloba, bayebi oyo nga nasala. Voilà, na suki wana mpona question wana. Batata bino mpe mpona baquestion te, kasi bamamumi boye babina basala bino mpe bolekela biso mpe mato peyele ye baquestion etakosa oyo na kaka. Oui, merci, Son Excellence. Merci. Moi, ma question est désolée, mais compte tenu à temps, et puis ça trouve occasion de s'exprimer. Par critère, pour le lot, pour la reconnu comme ambassadeur culturel ya mboka na biso, même yo moko oyebi yango te, mais est ce que na yo moko ozo remarquer te, ozo constater pe te que quelque part la mwa influence moko politique ekoki kozala? Toza na réponse ya nayebi te soki ya politique to ya nini, nayebi te. Toza kos'approcher na 2023, élection ekozala. Soki arrivé ke basollicite yo ndenge oyembaka kiti oyo, kiti oyo na minute oyo, ndenge oza reconnu comme ambassadeur culturel, est-ce qu'il y aurait une hésitation soki oza sollicité? Deuxième Na kotala so lelo basollicite nga. Voilà, merci. Deuxième petite question. Apparemment, on dirait, Son Excellence, ozalaka mwa trop plaintif. To nini? Mwa olelaka lelaka mwa mingi. Nalelaka lela nini? Batie passeport, namoni na yuti, namoni te bato bandeko kutu baolela, namoni kutu nde bato baolela. Donc expliqué bango, non, olela te. Soki ezalaki yo, bakobenga yo kaka, c'est tout. On a même ordre d'idée. Oui, merci, Son Excellence. Nga kutu nde mutu naloba non, ndeko, ofingafinga nga eza te. Zala pose, ezala nalobi ke na bato ya niveau na yo ya ndenge bango bakopona motu, totala, tozela yango, problème te. Nga mpe na banda olala, nabeta sera mpe nanga, nabeti guitare, nasemeke rep, ezala kaka. Après babono yo yaka oya ozwa nakei. Siko au cas où Son Excellence azalaki sollicité te, ete bapesaki yango te, alingaka continuer carrière musicale na ye sans se plaindre, sans problème? Oba makambo ebele oyo nazala nango te, bato mosusu bazala nango. Omonaka na meplaignaka yo journaliste politique ya chronique musicale. Théâtre, musique, nyonso, journaliste généraliste. Bato ngulu mpena bacravate. Ah, mta Braza. Yo ni Braza. Oui, maman. Bonsoir, Son Excellence. Ouais. C'est Jenima Ibele, gros bébé de la presse, Congo Victoria TV. Gros nini? Gros bébé de la presse. Wana nzembo na ngai. Bafutanga droit te. Voilà, ma question est celle-ci. Lelo boye, grand mopao, taxé de tout le monde, soki aleki na émission, atakinaka, aprovokaka, mais lelo la tâche monene oyo mokonzi ya mboka apesi otaki ambassadeur culturel, est ce que Kofi Jusque là na répondre nano. Omoni lelo au sujet ya babiloko oyo Kofi atakinaka, Kofi kene, bato bazoloba mama Kofi na YouTube, nasali bango. Mais pourquoi bino ezalaka Kofi moto ataki? Bato baoloba, ngai alobaki nini sur bango? Bozomona te, nani amoni te na YouTube yango wana te, bafacebook so banini, bazoloba kaka ah, Kofi nyonso tu bozoyoka. Kofi asalaki bango nini? Pourquoi vous voulez toujours kotraite nga boye? Pourquoi bolingaka kotraite ngai boye? Kofi ke moto ataka, nataki neti neti lelo oyo o aka moto aponi. Bato bazolobana, ngai na problème na bango nini? Vous êtes injuste avec moi. Asi ah, talingo ozoloba na nga oya takina natakina nani? Nga basalelanga banzembo na baorchestre awa, boyebi basalelanga banzembo ya nga na reponda na nzembo, mais ezalaka ngai. Lelo vérité ya Kofi ezobima na monoko ya l'expert Wazekwa Félix. Ye moto lelo azoyebisa bino qui est Kofi Olomide. Tozolanda, tozoyoka, ye azoloba parce que ye mpenza moto abien, parce que il avait tout dit sur moi. Lelo azoloba oyo azoloba. Moi, pour moi, ce gars, c'est un vrai monsieur, un grand monsieur. Oui, oui. Yo kaka ye ntango abanda koloba, yokanga na répondaka ekende okanga na sili asala émission, nalobi nkombo na ye, nalobi makambo na ye. Non, parce que nayebaki un jour akoloba ndenge azoloba boye. Et je le félicite, je le remercie. Voilà. Donc Kofi ataki na bato. Lelo fungola YouTube, bato wana baoloba komba Kofi, Kofi. Omonaka babilo wana botiaka te de Kofi ke boye, ata ye moto alobaki makambo na ye Kofi ke non. Voilà, je peux continuer ce message. Mais si on continue pour le Kofi ataki na bato wana, tika na yo. C'est que wana na lona. Non, oui. Parce que tout à l'heure vous venez de dire que non, ce qui est l'homme. Natuna bino, natuna question moko boye. Biso nanga, s'il vous plaît. Oh. Toyokaki ke bapesi Kofi kombo Vieux Ebola. Oyebi yango te? Bato wana ngai napesi ya bankombo nini? Voilà. Sikoyo réaction na ngai ezalaki nini? Nakenda na TV te, na répondre te, nalobi oui, kombo na ngai Vieux Ebola, bobengaka ngai Vieux Ebola. Oyebi soki ozalaka na kini te, po bata perike mingi baota mwa mosika. Donc omoni réaction na ngai ezalaki ke bato wana, natuni question bi bato wana bapesanga kombo Vieux Ebola, ngai napesa bango kombo nini? Olobi yo moko eloko te. Voilà, donc botika kaka Kofi aprovoka, Kofi nde butani maintenant. Voilà. Bonsoir, c'est l'excellence. Bonsoir. Bonsoir la presse, mon départ. C'est Benji Bendamo. Question en les choses. Et puis bizarre, hein, bato basala émission na bamonanaka te na bamonga boye. Bizarre. Omonaka film oyo boyebi ete ofuna tala mpena bien boye rien. Azoloba makambo na yo ndenge nyonso nani. Ouais, Congo Liziba Télévision. Question en anglais, oui. Excellence. D'abord, félicitations pour la titre à venir aujourd'hui. Ce Congolais doit fier en eux, pour mériter yango. Est-ce que problème moko eza boye, Kofi Olomide? Mille fois na banzembo na yo moko eyembaka yo makila mabe, osimba boye problème, yo kaka bafingaka yo kaka makambo ebele. Sikoyo yo mpe Mais comment voulez-vous naloba makila mabe te, s'il vous plaît? Son Excellence, kaka ngai nde motu soit déjà na viola badanseuse, mais bamisi babota na badanseuse bali. Pourquoi ba hypocrite que vous êtes, boloba yango te? Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, boloba yango te. Pourquoi yo yebi yango te? Un expert ayebi te bamisi babota na badanseuse, toyebi ata kombo. C'est pas possible. Bref, bazali mene bankete nde bajournaliste bamenaka boya oyeba po baoyebi te, po bato tu balia bayebi, mais tout ezala kaka Kofi, tout ezala kaka Kofi. Sikoyo awa okomi ambassadeur, awa okomi sikoyo ambassadeur, oui, okorépare baplace wana nyonso? Baplace nini nango na réparé? Place nini nango réparé? Mabe nyonso bato basalaka na oyo osalaka mpe bato wana. Te, nga si natunaka na TV, na baémission, tu nalekaka, tuna moko moko nini nasala ye. O ozwaki musicien na ye mo bamission babeta na orchestre ya bato wana, bazwaki bato wana bamission wana wapi? Kaka na peu de temps toyokai Kofi Olomide, makambo ya formateur ebimaki, baproblème ebele awa, ecréé makambo ebele ebele. Kofi Olomide, papa, toya mpona, toya mpona, s'il vous plaît, toya mpona biso baoyo l'État apesi biso mwa mwa nini, toye mpona yango. Okidalaka na babiloko soki ya ndenge te. Deuxième question na ngai, deuxième question na ngai wana. Tika na yo. Deuxième question na ngai, oyoki ya olobi bamisi ebele bafélicité yo à propos ya sika yo oyo na monoko wana, toyoki komba mwana okumisaka te pendant combien de temps? Est-ce que S'il vous plaît, sikoyo soki motu afélicité motu te, okotuna motu wana bafélicité te ke motu te afélicité te, mpe okotuna motu afélicité te mpo na nini ofélicité te, otuna nani? Mais il faut savoir ce que tu veux dans la vie, papa. Voilà, faut pas marcher sur la tête. Voilà, c'est tout. Maman moko aboti, bamama to ya quartier bafélicité. Mama moko aye te. Okotuna mama na boti mpo nini wana félicité te, mpe okotuna wana mpo nini ofélicité te. Ezala nini? Voilà. Merci. Quadra, bonsoir et félicitations. Merci. Congo mobimba emoni reconnaissance oyo lelo bapesi yo epai ya mokonzi ya mboka mpona mosala oyo osali, mais en 3 4 jours déjà oyo ozwi, est-ce que nous pouvons savoir un canevas qui est déjà tracé? Non, c'est trop, c'est trop pressé. Trop pressé. Ah, zala, zala patient. Mbangu mbangu pema. Zala posé. Parce que nayoki olobi, bon, nayebi te soki eza ba les ont dit, mais namoni message moko sur les réseaux, Kofi dit que bokokutana na deux oyo bazwaki déjà pour que bokota. Te, nalobi eza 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 souhait. Ouais. Eza souhait. Bato bakoma makambo ya bato, nayebi te, nayebi te. Nayebi te, puis bato mpe batanga makambo, bato bakoma mpona makambo, bato balama makambo, nayebi te soki bazala. Bon, mais ali ke souhait na nga, idée na nga, nautaki koloba ngo avant oya. Ezalaki que soki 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 bango bakozala bakopartage idée na nga, on aurait pu se voir, tosolola, tomelele mosusu mwa. Voilà, nalobi te ke ce n'est pas encore décidé, ce n'est pas fixé, juste une idée. Juste une idée. Et dans votre intervention dernièrement, ntango outi kobima epai ya mokonzi, Et ça, ça bien que po bato bato na baéroport partout nakendaka depuis les années, nakendaka, bato bato ya bamboka nyonso na baloba anglais, mais yo mpenza basala yo monument même na bamboka mosusu Afrique. Donc lelo soki mokonzi ya mboka mboka na ngai esali ndenge esali, c'est une fierté quand même, je me sens bien. Je, donc bayebaka ke nasalaka oyo nasala wana, bayebaka ke non, moto ntina na banda banda répété babilan eza te. C'est pas par hasard que ntango nazwaki 4 kora, kaka nakiti na aéroport, bato ya présidence, à l'époque c'était notre président Kabila, baye babi président bengi yo fa yamba yo, tout ça là, e oya na bakora e agarda kora moko. Vraiment nazala fier na nga. Donc c'est-à-dire c'est vraiment, et puis bapesa so bamédaille, bamédaille de mérite, tous les artistes, enfin tous les artistes, les artistes méritants, bapesaki biso. Bamosusu bazwaki trois médailles, or, argent, bronze, bamosusu bazwaki moko, bamosusu mibale. Ngai nazwaka chance ya kozwa deux, ya nazwa deux, ya kozwa trois, tous les trois. Bango oyebi nde basalaka. C'est bien, c'est bien que eza lokola baathlète oyo bakimaka mbango, ba Usain Bolt, ba Carl Lewis. Soki ozwi mwa médaille na yo na soki esalaka bien, c'est-à-dire on parlera plus de la médaille que lem so ya prime prime leso mwa epakola eyalaki, mais esalaka bien. Donc vraiment je me sens vraiment bien, esala bien. Merci, merci. Bonsoir, Excellence. Bonsoir. C'est Mathieu Conchier. Bonsoir Mathieu. Bon. Elengi Congo TV et puis la RTVS. Excellence, maintenant on a deux questions. Différence nini entre ba Dadju na Maître Gims et puis na yo Koffi Olomide par rapport à passeport rouge bapesi, parce que polémique ezosalama trop na banzela, babi boza même niveau, bapesi bino même pouvoir, mais ke mpe koexpliquer biso Koffi Olomide aza nani, bango baza nani? Gims national lobango aza d'abord numéro 1 ya France. Oyebi na France nde bamindele wana, numéro 1 na bango Gims congolais wana, azalaka fier na ye na niveau mosusu. Et puis ndenge na ye ya musique eza ndenge ngo alingaka, nasi nalobi yango mpe trop. Donc ye mpenza mpo na nga ekoki kozala motu mosusu te. Omoni, me passeport wana eza teke mpo osala kala mpo te, c'est-à-dire ambassadeur ali motu akoreprésente mboka na ye à l'étranger. Nayebi biso bozocomprendre yango. Elingi koloba te ke obeta boye osa te. Et puis à l'étranger yango eza te ke bapire yo po baconseil mosusu okoka moto ake aka bapire ye, bazala na mboka mo boye, basorganize babekisika mpo ezalaka ke bake. Omoni neti biso tokonte na ne oyo totosisa, tobeti 23 fois libanda mboka, 23 voyage ya libanda. C'est-à-dire bato wana ya corona bayeba biso epo ekoma so oye fosa corona lero oyaka pomona yoka bavoyage omona. Namona. Voilà, donc bato wana donc tosi tomesana na bango, bayeba biso donc na ndenge ya motu. Donc mpo na nga Gims vraiment aza niveau mosusu, ye numéro 1 ya France nano. Sikoyo aza congolais, il a moins de 40 ans. Ayo moko. Quelle belle vitrine Congo aza na chance akozala na. Donc sur ye nasi nalobaki nyonso naloba. Na ba Netflix ba ba asala ba interview omona ye moko aposta tout ça donc rien à dire. Et puis nalingi nasukisa kaka ntango bapesi yo bokonzi wana eza na mandat te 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 eza bokonzi te papa na mokonzi ya motu te poni bolukela nga ba problème te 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 en tout cas nasengi na bino na bacommentaire na bino boloba te ke Koffi azwi bokonzi na bokonzi te nazwi charge nde nazwi responsabilité eza na mandat to etikali mpo na libela. En tout cas ngai ti nabanda me bato ya mokili nabanda mikolo yango soki eye akoloba ah excellence omoni baministre ya kala babenga bango baministre président kala babenga kaka président joueur ya kala babenga kaka joueur neti George Weah soki olobi George Weah bato bakanisa nanu bakanisa nanu joueur oyo bato oyo biso toyebaki donc ngai de toutes les façons soki bajugeaki ke nasalelaka dia Congo apesi nga passeport oyo nakocontinue kaka kosalela Congo nakocontinue kaka kosalela Congo nasala physique na nga ntongo nyonso nayembaka nabeta guitare nakota na studio ndenge nauti osala nzembo wana na 2 jours akite donc nakolokuma Congo toujours parce que mo ntango nakutana na badavido banino bango tu ya respect moko ya kosala te respect bango tu liloba na bayaka no c'est vous musique oyo tobetaka urban eza bachacho nde tokomisa moto tuna bango to bayebisa yo nakota ya studio moko dernièrement na Paris ingénieur ya monene abinaka c'est vous monsieur Koffi, est-ce que vous acceptez qu'on fasse une photo? Nabi oui. Abinaka tozalaki na Dadju awa azobeta lisolo na yo alobi nzembo ya loi ye anga abandaki korefaire yango aurbanise yango atiango na ndenge na bango babetaka wana. J'étais ému et heureux, j'étais ému et heureux quoi. Yobi c'est vrai abinaka oui. Donc voilà. Voilà. Chers confrères, quelques dernières questions. Quelques dernières questions, s'il vous plaît. Mais bino mpona bozalaka bon bato bayaki mpona biso bokomosala yango so ningolodame na palais. Couvre-feu eza suka couvre-feu bakobela tielaka mobali na ye na palais. Bonsoir Excellence, bonsoir la famille. Moi c'est Kerry de Tchimpi, la voix du peuple télévision. La voix du peuple, oui, oui. Vincent Toulouse. Vincent Toulouse. Son notre. Voilà. Question na ngai eza, question moko kaka, ebele. Oh, vous avez Bakali de Prince Bakali de Yaye Te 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 te, ye na Clébor. Ah mais star mode, blague à part, Voilà, Koffi Olomide, excellence. Je pense que ntango bapesaki Gims et Dadju bapasseport diplomatique, ntango barenomaki bango baambassadeur, bato ebele balobaki, tomoni même baconfrère na yo, bacollègue na yo bazalaki desi. Donc na mboka baKoffi Olomide ya baintel etel, comment bango bake kozwa barenome bango na baambassadeur ya culture? Mais lelo ntango tomoni bapesi mpe Koffi Olomide passeport diplomatique ambassadeur, tokomomona bato mosusu bazodéplore non, Koffi Olomide azomérite te, Koffi Olomide patati patata. Réaction na sur asala rien na musique ya Congo, bayebi ye te, continue asala eloko te, abetaka banzembo mabe, tobosana bosana yango, aza kaka na 4 album te, 4 5 album. Koffi Olomide epai na ye moto abima te bongo balobi bongo mwana yo oza na jeune ozokosa ebele boye nanga na kobotela osala te. Bonsoir, monsieur l'ambassadeur de notre culture. Bonsoir, madame. Je suis Olivia Pecops, présentatrice de l'émission Touche à tout sur Olivia Pecops Télévision. Touche à tout. Touche à tout. C'est joli ça. Merci. Ma première question est celle-ci. Koffi Olomide, eza makambo ebele oyo ebundisaka musique ya Congo, culture congolaise. Awa bapesi yo mama na likambo, koko na likambo, Koffi Olomide omema yango na mapeka. Est-ce que okobanza nini to bastratégie nini okomettre vraiment en œuvre mpona kobundisa piraterie? Parce que malgré piraterie, malgré s'il vous plaît, monsieur l'ambassadeur, malgré vitesse ya internet, mais na mokolo ya lelo tokomona ba CD, bato bakoimprime ba CD na banzela partout, ezali bakoteka yango na prix ya mapa. Nayebi te na mama ya likambo bapesi yo, Koffi Olomide, bastratégie nini okomettre en œuvre mpona kobundisa piraterie? Sikoyo ngai nde naza bo, ngai Maître Gims Dadju, toza na décision moko te tokoki kozwa na Congo. Toza naka mpona ko biso kopesa mwa idée nde toza na mwa conférence. Bo makambo ya piraterie oyo nde biso nano yobotamaki te, ezalaki déjà. Donc autorité na biso ali depuis tolobaka, ezalaka kaka. Ngai naloba nini? Nakoloba lelo oyo ekosisa yango. Motu nyonso ayebi nini wana piraterie. Motu wana mpe, motu nyonso to ayebi nini oyo esengeli ya bien mpona bamusicien ya Congo. Tozela kaka, tozela kaka. Eza teke biso Maître Dadju mpo tozwi passeport ya baambassadeur diplomatique, ambassadeur de la culture, nde toya osisa yango. Tozodéplore yango, piraterie. Motu nyonso tu abetaka musique, asala musique, adéplore yango. Mais mpo esila, il faut kaka autorité ya mboka ye moko. So nalobi noki ngai na décide, eza coup d'épée dans l'eau. Donc voilà. Merci. Ma deuxième question eza mokuse, bandeko baza ebele. Deuxième question na ngai eza: Koffi Olomide a été toujours mal vu. Batraitaka Koffi Olomide de conflictuel, Koffi Olomide l'homme à clash. Ndenge bato batraitaka Koffi Olomide au jour d'aujourd'hui, okomi représentant, mokumba wana mpenza mingi na ko naobeta sete bapesi oyo na mapeka. Est ce que Koffi Olomide, baartiste mosusu musicien bakojouir to okotala bango ndenge moko na miso na baoyo oza na baproblème na bango na baoyo bozalaka normal? Te mama, namoni ndilo ozalaki te. Yango nde na banda oloba, ngai nde naza problème ya baartiste ebele ya Congo. Nga na problème ya moto te. Donc nga na problème ya ngai nde motu nana. Tala, tala, bapesinga passeport, oyoki makambo ekoloba nyonso toka fota Koffi. Nayebi te naloba ngo na monoko nini. Na démission nyonso nalekaka, natunaka motu moko moko, ayebisanga oyo mabe nga nasala ye. Eza te so motu oprovoke akipe te, bole moko na biso arétorque ye nde moto afautif. Me to baoloba lelo, nga alobaki na bango nini? Pourquoi bokoloba te? Pour une fois, Koffi batumolaka yo lelo, ekotikala mamo mwa lelo. Motu nyonso azoyebisanga: non, Koffi, tu n'as pas à répondre, korépondre te, vana na yo. Nakorépondre d'abord nini? Nakorépondre d'abord nini? Merci Koffi Olomide. Voilà. Attends l'album Légende. Et puis tout le monde à travers les réseaux sociaux, bah, trophée. Toyebi te, batrophée oyo tomona à travers baréseaux sociaux eza vraiment trophée ya nini? Batrophée ndenge nini? Tomoni batrophée oyo esili. Batrophée, batrophée wapi? Bino moni batrophée? Ah, te te, nde bapesenga na Nigéria, na ministre affaires étrangères ya Nigéria. Bato ya service ya mokonzi balobaki, mokonzi alobi oyo akolakisa ye yango, parce que eza n'importe quel trophée te. Eza trophée te, eza trophée noko okopere yango te. C'est-à-dire légende africaine, faut bato tu bamona peut-être oui, moto aza légende. Donc une légende africaine, des trophées wana ezalaki ya légende? Legendary, African legendary. Basengaki na koprésente o président. Bimaki, bimaki ntango elaki te. Yango wana profitaki mokolo kombo alobaki, nabaki nasala ye merci, andimi oyambanga, nalakisi trophée yango oyo n'était que fixe. Attends l'album Légende. J'espère. Biso na nga toa ndenge moko mpona si napesa bango, basi basalanga mpe masolo na nga. Donc tozozela peut-être na fin du mois ya, peut-être na fin du mois ya mars. Voilà. Voilà. Bonsoir, Koffi Olomide. Bonsoir. La légende de la musique de mon pays. Je crois, je suis Kevin Mohamed Saïdi, je suis un journaliste de la team Papier avec Télévision. Nazwi lelo balobi na célébrer plus na Bible, balobi ntango avant bana Israel babima na kati ya Égypte, ezalaki na vent moko bando souffle ya kufa, nabataki na esika moko, batiaki makila ok vent wana ezwa bango te. Koffi Olomide, avant makambo ba accréditation et tout, avant azalaki te, plutôt aleka na Terre Sainte oyo ezalaki ya kimbanguiste na Congo central. Et après ça nde Koffi azalaki akite. Après ça, makambo elandami na nsima, on dirait koleka nango na Congo central ezalaki voyage moko ezalaki ebombaki makambo ebele, ezalaki merveille na nsima. Bon, papa, jeune homme, Silence. Makelele. Papa, euh, makambo na ngai wana bazuzaki le 13 décembre esala 16 ans esala 16 ans bankete banini baconvoka nga nakenda tine nakendaka na frontière ya versailles nakekenda kuna bato ya libanda balobaka boboma ye bokanga ye ata jour moko te une seconde bakanga nga te na garde à vue nabimi mpe na boloko me na garde à vue garde à vue nakaloka mwa amigo mwa kasho ata mokolo moko te me nakenda na police boye na boye na baccusation grave ya boye wana nakendaka na kamba te wana oexplike yango ndenge bato ya israel wana bampepe wana ndenge Non, déjà, ezalaki na danger moko ebandaki koya neti. Tonton, nga natuni yo question, nalobi hein, pendant 16 ans bankete eza kosalama, police ezalaki boye na boye, ata mokolo moko te bakangaki nga ata ndenge na so bafundi yo makambo akenda batiaka nano na mwa amigo avoke na boloko, ata mokolo moko te bamonaki ke bakanga ngai, batianga ata na mwa garde à vue. C'était dû à quoi? Na Kimbangu? Na Kamba? Non. Je pense avec tout le respect, tout l'amour oyo naza yango epai ya papa na biso Kimbangu, dont je suis l'un des fils, eza justice. C'est-à-dire ntango bazosala bankete batuni tuni ti bayebaka ti non ta lelo oyebi nombre ya bato basouffrir na minute bakosela passeport diplomatique eza passeport te ezaka mpo ndenge naza boye lelo awa problème na bango eza ndenge nini wana. Bonsoir à tout le monde. Ah. Bonsoir, monsieur l'ambassadeur. Ba journaliste, tout non, non, non. Alvin Lutumba, Congo Promo Télévision. Vraiment. Merci beaucoup. Koffi Olomide. Oh, bah, oh, oh, bah, bien, Afro Congo, yango. Félicitations, monsieur Koffi Olomide. Merci. Je pense que le Congolais basepeli ndenge lelo euh, banomine yo ambassadeur euh, de notre. Te banomine te banomine. Banomé plutôt. Ah. Banomé vraiment. Merci beaucoup, monsieur Koffi Olomide. Koffi Olomide, je pense que non bapesaki Dadju na Maître Gims euh, passeport diplomatique. Je pense que ben monsieur ebele esalamaki ya koloba moto aussi a mérité mieux, c'est Koffi Olomide. Je pense que même bato oyo tosatanda peut-être balobana te na Koffi Olomide Karmapa alobaki yango aussi par rapport ya réaction. Mais siko bato oyo bazoloba oyo baoloba lelo, pourquoi yo oyebisi bango makambo te? Nga ntina oyo oyebisa yango eza te malobi yebisa bango. Vraiment. Ça va, réponse nozwi déjà. Merci beaucoup. Merci. Hey, Afro Congo. Bonsoir, c'est l'excellence. Bonsoir, papa. Ouais, c'est Patrick Nassiji d'Orange, le manquet de la presse, Berlin TV. Ouais. Question na ngai ezali, son excellence, olobi ki ambassadeur ezali moto aporte mboka libanda. Oyebi ke obanda carrière, obanda carrière avant ba Dadju na, na Maître Gims. Mais pourquoi Gims Gims ayemba kala. Oui. Abandaka bote abandaka nanu na section d'assaut, je pense avant Mais la carrière musicale oyo obanda avant ye. C'est possible. Oui. Yango tolobi ke yango question ezo circuler na cité babi pourquoi bakopesa ba Gims na Dadju ba passeport mata avant légende Koffi Olomide. Donc na video moko ebimaki nayebi te soki otalaki yango te bato ya affaire étranger balobi ke ntango ba Dadju bayaki awa bakutaki nkombo na yo deja na liste oyo président apesi bango na bandeli landa video wana bazoloba eza te ke cop bazoloba mpena normal nde tosola bo que na ordonnance ya président nkombo na ngai ezalaki déjà na liste ntango badaju bayaki bakutaki yango donc donc voilà mais mpo na ngai non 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 mpo na ngai eloko wana eza te mpo na mbula non eloko eza mpo na mbula te ezaki towumela to te donc mpo na ngai mpenza bokolembaka na likambo oyo eza mpenza idée moko ya mayele ya bien tosona moto bobengani ndenge mais quand même nazo répondre quand même mpo na ngai mpenza idée ya kopesa epai ya Gims vraiment moto ayaki na idée wana mpenza nazo félicité mpo na nga voilà voilà. Voilà, la deuxième question na ezali et puis elingi koloba te kaka lokola ngai naza na age lokola papa na ye kaka nga fo nazwa avant non la preuve aneke ye azwi yango papa abota ye azwi te papa n'est pas musicien non ya kombongo te voilà. Bonsoir tout le monde. Bonsoir, Son Excellence Koffi Olomide. Koffi Olomide lelo oza nommé comme ambassadeur de la culture ya mboka na biso. Oyebi ambassadeur aza moto aza moto te. Oti oloba tout à l'heure ake ndenge bayembeli ba nzembo ndenge batabaka oyo tout le monde. Est-ce que Koffi Olomide lelo soki ba collègue no musicien mpe ba grand ya mboka na biso balingi baya mpe envers yo bapesi yo ba idée, est-ce que bakozala bienvenu mpa na yo ou soit Koffi Olomide mpo koluka bango entre autres epa ba Wazekwa? Nasengi kutu yo oyebisa bango vraiment bao baza na ba idée vraiment. Soki s'agit nakende pa balaka so bapesi nga jour na okende. Donc vraiment nakozala kutu nde esengo que nayoka bango bapesa ngai idée, basunga ngai. Soki s'agit ke nakende même na baadresse ya moko moko oyo ya kolinga, naokenda nayoka ye. Naloba makambo depuis kala, naloba yango banda kala papa, naloba yango banda kala, naloba yango banda kala, naloba yango banda kala. Bonsoir, Excellence. Quadraco Aman Moubao. Bonsoir, jeune homme. Bonsoir, chers tous. C'est Benji Chimbi de SM Officiel Télévision. Vraiment, on a pour remercier chef de l'État pour honorer Koffi Olomide na kopesa ye passeport diplomatique. Parce que ils ont là depuis longtemps. Moi, je m'attendais d'ailleurs, Excellence Koffi Olomide ba nommé ba pesa ye poste ya ministre ya culture et art. Mais lelo eza façon ko remercier ye na ambassadeur. Donc azo représenter Congo partout dans le monde. Donc ba félicitations na Excellence Koffi Olomide. Merci beaucoup. Vraiment nayaki kaka na remercier yo. Question na nga natuna, bandeko mosusu esi batuni. Merci. Voilà, merci beaucoup. Bonsoir à toutes et à tous. Moi, c'est Francis Bisset, journaliste à la PSTV. J'ai des questions à poser à M. Koffi Olomide. Ma première question, question liboso ezali, tout à l'heure là au Tobi, tant au bandi conférence de presse, olobi vraiment il y a motu ya pona nga na ye problème te, nalingi ba problème te, nalingi ba question ya mabe te. C'est par là Koffi Olomide oyebisa biso nini? Ozalaki trop na ba problème na ba musicien to yango wana lokola bapesi yo titre monene oyo? Yango na comprendre question te, tu vas répondre. C'est-à-dire, j'en ai marre que Koffi aza na problème na bato. Koffi atu natuni ah bato baloba makambo nanga lelo mpo bapesi nga passeport, bakofinga, baloba oyo oyoki oyebi nasali bango nini? Pourquoi même bongo eyaka nga nde motu na fautif? Voilà problème nanga yango wana, yango wana naboyi nanga makambo ya baartiste na biso congolais oyo ya Congo awa na Kisasa. Naboyi na ngai makambo to eza négatif oyo eza ya koluka bamindondo bani, mpo ngai na bamisala nanga ebele, ngai na misala nanga ebele na otourne encore deux clips na biso na petit nanga Gaga Gali Garvey, totourne clip, après totourne susu na master maestro moko awuti mosika na mikili, jeune moko boye wana, totourne clip oyo ya mwa ndenge nano natourna te. Ngai na babulo nanga ebele, na kosala album asindi, na kosala album ya quartier. Donc nalala misala nanga na studio, okobule te, nalalaka souvent ka ba 2 3 heures ka mpona babulo. Donc voilà, tobeta kobeta, donc bacontrôle, donc moyen te, donc gauche droite, gauche droite. Donc yango nalingi nanga te ke o Koffi, parce que même ata baofinga nga, même ata batumona nga, mpo na bino ezalaka Koffi yaka na baproblème na non, nga nde naza problème ya bato ebele. Yo mona api collègue na bino awuti na likambo neti oyo awuti nango na Paris, 8 ans wana, jeune homme comme nakangi yo. Francis. Francis, yo mona mpe ata félicitation, rien. Mais nasala soki 5 jours mpona répondre ya félicitation ya mélomane ya Afrique oyo ya mama na biso akufa, papa bayaki wana, aloba kutu te. Mais neti likambo ndenge wana, on dirait ke basepela te, on dirait. Merci beaucoup, Koffi. Mais pour la la Koffi a un problème, non, moi je problème avec personne. Moi je suis un intellectuel. Pour le bango, c'est moi je suis un c'est-à-dire je suis un diplômé d'université. Il y a ndenge ya nini nini te ya bongo mpenza quoi. Tala bafilme na ngai ya bandaka atindelo omona bien ça, c'est un intello. Voilà, merci beaucoup. Question ya suka, nalingi nayeba. Étant que ambassadeur, yo olobi ke ozala na problème na bamusicien te, bacollègue na yo. Bango nde bazala na problème na yo. Te nga nde naza problème na bango. Yo nde oza problème na Naza na problème te, nazali problème. Yo nde oza problème na bango. Parce que neti moto azwi passeport, bomona osali émission ofinga ye ata bino moko. Eh bandeko na nga bokotela nanu nga ata bino moko. C'est-à-dire moto bapesi ye passeport ye moko asengi te. Nakoti bureau wana première fois nakendaka kuna te, nayebi mpe bato wana te, bapesi ngai babengi yo yaka awa, bapesi nga, ekomi kaka problème epa na nga ndenge yo oza problème na bango. Siko soki arrive ke lelo oyo problème eza na monde musical, ezosenga ke aide na yo ezala na kati na bato oyo yo oza bango baa na problème na yo, okosala ndenge nini? Okoya vers bango kaka mpo kosolola? Soki esali ke problème eza na monde musical, ezosenga peut-être na musique, ezosenga mwa conseil to oyo na oyo bazoyokana te, yo étant que ambassadeur. Soki obenga conseil, nakoya, nakoya. Merci beaucoup. Soki obenga conseil, nakoya. Bonsoir à tous. Bonsoir Koffi Olomide. Bonsoir. Leroy Abi, super promo 243, secrétaire général à Elson. Koffi Olomide, son excellence, lelo oza ambassadeur culturel de la musique, soit de la musique congolaise. S'il vous plaît, s'il vous plaît, Tony Silisa. S'il vous plaît, Tony Silisa Makelele, s'il vous plaît. Outi koloba tout à l'heure awa na début, soki yo ozalaki Koffi te, ozali oza mutu moko boye olinga opona kaka Koffi. Te, nalobaki kaka te, nalobi napesa bango idée bozwa Koffi, nalobi te bozwa kaka Koffi. Olinga opesa bango idée bazwa Koffi, olinga opesa bango idée bazwa Koffi na qualité nini? Oui, yango nakocontinue na qualité nini olinga opesa? Sikoyo so nalobi na répondre yo lokola nga nde na Koffi, bamona nga vantard. Est ce que répondre bango na otoki mutu wana oyo alingaki? Ekosimba te, esimba su te, esimba su te. Vraiment, ma dernière question, celle-ci. Bon, nalobaka ata moko. Oh, vraiment, ekomi na nko quand même, hein? Oh, mais ekomi na nko, basala na nko, mais mpona sesi ebele bako tozwaka exemple moko ya Koffi. Bafille moko boye, bafille moko boye bayembaka bien, bana bavoix bien, bazoyembela bato banzonzi oyo tobe banzonzi banini, bakenda bango batourne bona boye, okaka mwa 50 euro, mwa 20 dollar, mwa nini banini. Jour moko boye babengeli nga deux parce que naki na besoin ya bafille na nzembo moko, voix ya bafille. Ntango nayoka, au bout de 3 minutes, okuna kombono nani ozoyeba bien? Et moi, je m'appelle Candy. Siko Koffi nakomisa ye Cindy Le Cœur, bato tous sikoyo ekoma envie ono omoni teke fa longwa akende osala album na ye, asala orchestre na ye. Bona bafille bana baorchestre na bango bakakombi na kini wapi oyo akomi lokwa héritier. S'il vous plaît, bafille oyo bazangaka Koffi te, bayimbaka mpe bien, oyo bakomi, nazwaka exemple wana te, oyo bakomi neti baza komi. Mais Cindy Le Cœur aza la seule femme natelemela yango, aza la seule chanteuse ya Congo aza na nzembo ya 14 millions de vues. Banzembo neti oyoka basymposium, banzembo nga kua oyo ayimbaka oyoka ba 7 millions, ba 8 millions. Ya de ces leaders na mboka wana, so bazwanga polémique, bazwa ya de ces leaders oyo bandi awa bakaka makelele, bata na nzembo moko te ekoma na 10 millions de vues. Lelo to na monde ya bavues, comme excuse nga azali contre yango, mais nga na choix te kilela loba loba, mais yango kaka ezozala. Bref, avec Koffi aza na 17, aza na 14 millions de vues na nzembo moko. Bamosusu yaka ba 4, ba 8, banini, parce aza na Koffi. Mais tout Les autres femmes soki bazongo mabe bazwa sikoyo il faut kaka kofi atika ye akenda akoma neti bafille wana tout ebele oyo baza deja ebele mpona nini motema ya mabe ye alobi bolo bango mpe na héritier namonaka bayebaka na femme moko mama moko fille moko boye pardon voilà nga nayebaki fille wana te ya encore même un an 6 mois nayebaki ye te mais fille wana azomata malema malema akende mpe na poto ake poto no lobi boya oloba ni non soki osisi kolia kenda na ndako bato na yo oloba ni non yo nde oza na olongwe omoni soki passeport yango ekomi mpe 1 million de musicien nga nazongisi yango oh, omoni biso na bino avant kofi azwa toaokipe passeport oyo te meme ya dadju nde bazwaki baokipe te ekomi botelemeli kaka oyo ya kofi azwi c'est ça le congolais avec kofi non nga naza na ntina bazwa to bazwa te te bacritère oyo bapeseli nga il faut kofusala effort okota na babiro na oyo ya koyeba baninga na bino basala boye basala bareportage donc nde bosali ndenge nini mpo bopona oyo na oyo na oyo ngai te mama eza ngai te question ozotuna ngai na korépondre ka avec baerreur poso napoli napona na sentiment ozomona ekosala bien te epuis bandeko mosusu oyo na kotanga te ekoma susu okofi aluka bato ya problème eloko yo olingi yango wana Ah, nasepeli ndenge oseki ndenge ndenge ondimi. Euh, ma deuxième question, aujourd'hui ambassadeur, tokoki koyeba ba projet na yo mpona musique congolaise? Tokoyeba yango sikoyo d'après 4 jours te zela mwa moke. Ba projet oyo ya 4 jours te. Même ba président so bavote bango mona mpenza un mois deux mois après basali discours de politique générale ezalaka le lendemain te. Voilà, merci beaucoup. Voilà maman na ngai. Chers confrères, je pense que nous, nous allons épiloguer cette conférence de presse. Et l'artiste a répondu à toutes vos questions. Mais avant tout, on a rappelé hein, Bobo Sana, chevalier de la plume. Le 8 mars, on a bino maman, bino tout, on a invité bino déjà. Boya Oyoka, Cindy Leker azoyemba. Doya yemba na mwa delay, na mwa reverb moke. awa na place yango awa place biso tokomi awa malamu komi nango malamu eh, mama mama na invité bino le 8 mars awa ya journal à partir ya 19 heures eh, donc tosorganize mwa bainvitation mpe na invité bino boya boyoka ye azoyemba epuis boyebisa bato no no sidi fo bote batika ye abeta mabaku te mpo bafi ebele bakosami bino momona suite voilà merci merci à vous euh, excellence euh, ambassadeur de la culture congolaise Koffi Olomide et nous profitons de l'occasion pour remercier la presse congolaise présente Merci à vous de passer ce bon moment ensemble avec l'artiste. Mais retenez quand même que nous restons, puisqu'il y a un cocktail prévu pour la circonstance. Le 8 mars. Nous, nous devons procéder à son partage. Et en même temps, le 8 mars, il y a une euh, occasion encore fortuite c'est le concert avec la plus grande chanteuse. Action. Voilà, merci très chers téléspectateurs, euh, merci parce que l'équipe Hollande, la conférence de presse, il y a Koffi Olomide comprendre ndenge nini awuti na koloba. En tout cas, il a parlé en long et à large. En tout cas, lobi oyo nyonso toyekaka motema ne par rapport ya mérite oyo bapesi ye par rapport à considération oyo batie ambassadeur culturel ya mboka na biso Congo. Il a parlé, en tout cas, pas de commentaire, le propos tenu dans engagé. Mais ce Koffi Olomide Kwanza Kouraman. Quant à moi, j'ai dit merci beaucoup. Bato nyonso bozalaki branché ya kotala biso sur Congo Victoria. Je dis merci à Joxy pour le travail de Titan. Merci beaucoup à Moïse pour le montage. Merci à notre boss JB Koumaluta, donc euh, Ado Senga de la Suisse, Dadi Mabi pour à Paris, tout le monde est Je vous aime, je vous adore. Hein. Avec moi, tout le monde Au revoir. Bye bye. Congo mpo na masolo ya culture ya Congo oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo jemima ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures sabone na yo okozwa bainformation ndenge esengeli mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya jemima ibele.